Ah ba mama kizengi boa penza bilobela ba idee wana ya ba kizengi tala nayebi ba kizengi mais bino ba kizengi ya modele mosusu ba idee ebele ebele oyo bolamukaka nango na makanisi yango bolobela mbila oyo bolobelaka ba mbila oyo bana na bino basakanaka na bango ya ba jouet voiture azotya niu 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 to ndenge nini mindele oyo bolobelaka wapi mindele oyo ya bandeko na bino oyo bofanda na bango ndako moko mindele wapi ya bana bitendi to mindele nini bolobelaka ou bien na bandoto na bino bolali boloti ba monde na bino en plus bino boa ba communauté te boza communauté ya bakizengi ah ngai eh. bakizengi oyo vraiment wa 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 mbote bapapa bamama bandeko mbote barando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ayaya. Okosa baza mpo bato bapesa bango bambongo batyela ko bambongo yo olingi ovandi na ndako donc yo okomi lokola reine moko bovandi na ndako bato bapesa bango bambongo nani Karine siko biloko ya boye bayebisa yango polisi nde alobi ke communauté na biso elingaka te biso mpe communauté tokoloba ke non biso tolingi ye me totelemela nde poli na ye bino biso tolingi ye me totelemela nde buzoba oyo aza nango ya kofingaka bato afingaka bato yango azokosa ngunda a lokola ya afingaka telemela yo na famille no na bavoisin na yo alukela yango mokanda yoka ati ata ata ngunda yango ozala zoba place wana nani alobi mundele azoba oyo ofingaka bato akoya kokosa communauté elinga te po bino bopesaka mokanda andoki mwana mwasi oyo ndoki eza nde bino bakizeli esika azwakaka ye toza te ozomona nde ba preuve nyonso bimisela Olga Olga atournele yango ye botika kombo ya ayaka poto akima na Allemagne tala lere ayaka poto ba concert atiki kokende bwaka ngunda te aza na ba problème ndenge baloke ba concert sikoyo elakisi nini elakisi bato mpo na lere akoya alobaka communauté yanga balingaka te nde ba communauté biso tolingi azala bien biso na boza communauté te bakizengi mondela voisin na yango biso communauté tosepela na comportement na ye te bino bakizengi moto aza integre tozolinga azala na yo nde oza integre asala makambo ya malamu akende soit cours moko boye yo nde moto amemaki na poto soit asala eloko moko ya malamu ye ye na poto poto yango nde ya tata na na poto alingi bakasala step moko ya bato bapesaka ya koko na yo nde ndako ye alali ale bato bapesaka ye obakisi na mama na mondele te nasepela nango oyo alobi ke communauté tolinga ye tuna mondele deja balobi makambo nyonso oyo asalaka bino bakizengi bino communauté te polisi yango osepela mondele alingi bino bakizengi formation mondele alingi moto azokende mwa mosala sikoyo biso communauté totelemela impoli na ye tozotelemela bino bakizengi atika secte oyo aza nango bapesaka ye bambongo ye avandi etali bino tozotelema soki toyebisi polisi ata polisi aloba bato baza na raison polisi ya quartier na bino eh, bato baza na raison bazotelemela buzoba na yo parce que osala okosaka bazemi buzoba nde bino bakizengi okosaka bazemi mpo bato bapesaka yo bambongo batyelako bambongo yo olingi ovandi na ndako etali yo na nini donc yo okomi lokola reine moko bovandi na ndako bato bapesaka aza yo reine bambongo wana c'est sûr ya reine biloko ya boye bayebisa yango polisi nde alobi ke communauté na biso elingaka te biso mpe bakizengi nde biso tolingi me totelemela nde poli na ye olingeli ye wapi me totelemela nde buzoba oyo aza nango ya kofingaka bato afingaka bato yango azokosa ngunda a lokola yeleo apesa ye mokanda donc asala yango lako afingaka bato mpo alukela yango mokanda yoka ti ata ata nde yango ozala zoba place na rime kutu ezwi yo tala bino bakizengi botya na mitu na bino eh? Regle numero 1, mbila atiaka mutu na lobwaku te. Regle numero 2, okokoloba makambo million mbila akomi mbila accompagne yo ti libanda alobi na yo ndeko mwasi oza na raison en tout cas makambo olobi. oza na raison meme nga naza na esika no soki nga kutu nalaki voisin mwana mwasi wana mbele nabeti ye mbata yo kei mbila mpe alobi na solo me akosala eloko moko te mpo moto wana akende lobwaku bayebisa bino mbala boni soki oza na voisin ya mbila benga nga sikoyo soki bozwani nde likambo benga nga nakoya nakobalole litoi na misu na yo bongo lobi alata teni akende na mosala na bango namona bakokanga nga nga nakozala kaka pa na yo nazozela yo bango so bakangi nga otala nga so nakokende lubwaku nalobi mbila oyoyo atumbolaka yo to likambo elekaka ya bien te benga ngai kaka naya nabalole mpenza litoi bien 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 okomona mbila atiaka moto na boloko te ata yini yo ndenge nini moto atiaka bato eza nde loi justice yango ba juge bazalaka ba procureur bazali ba avocat mpe bazali nazoloba savoka te oyo boliaka na matonge bakise kizengi ah mawe yango namona mokolo moko ndeko nini nayebi te bon esalamaka partout ebele okomona moto mobali na ye cousin aza mbila azobangisa mpe bato na poto ah ah tala ngai eh, nazala na bacamarade mbila boye tokendeke boite tobinaka donc ntango tobimaka mpo toya kobima ba 4 heures avant boite ekanga donc ye fo ala pembeni na nga soki bitumba toluka moya kokima to todefendre tobunda biso de to tokima mbangu bongo ndenge atalaka de kote etanke na boite wana moto moko te ayebi aza mbila ba imaginaka kutu te kaza mbila na ndenge akataka danse to d'abord toyaka na bilamba na biso ya boite tokendeke na bilamba na biso ya boite ye mpe avandaka na ndako ya papa ni na mama na ye na villa na bango batumbolaka biso mpe me nanu namona te ke alobi na nga nabenga bacollègue na ngai mpo naya tour na discothèque tokanga bango rien azobima kaka neti moto nyonso azobanga meme kotya litoi ngambo natyelaki litoi na basi me bino bokanisa toza wapi na bambila na bino oyo ya contenere mbila na bino ya wapi ya wambo ya petro angol ya bandal ya ponton bambila ya wapi e eh, mama e obia bolobelaka mbila esobe mbila esobe wapi oyo eyaka na bino ah. Bambila bakopia nga raison, bambila bakondima, bambila bakosala boye. Mbila nini bolobelaka? Eh? Na bana na bino bayeba mambo olobaka. Sikoyo bozolinga Carine Mokonzi, la baronne azwa mentalite na bino. Bino na nga zoba oyo na buka bic na ko prononcer makambo bino bozo prononcer te. Ah, en tout cas kozala zoba oyebi oyo oza eza bien po sino te okokoma kizengi e ngai ye ah nga fo nabenga xbox nabenga nadine mukendi mboka revine. Linda autorité, Tony Guerin, bango tout batala bien na groupe na bino ba diviser susu moke mpo bino tu bokozala bakizengi ya pamba te fo bozala na bagrade na bino kizengi ya grade boye kizengi ya grade boye Ale bolobi bokolakisa ba video la baronne akomaki na Allemagne nga nakobakisela bino azobina na Russie aza mpenza kobina takatantan takatantantan nakobakisela bino video ya Verviers akesomba biscuit nga naye na ba video tout azolia mpenza biscuit takatantan takatantantan Nga pe nakoya nakokompanie bino tokende na mbila totika yango bongo totala soki nini ekoyina na baronne tala mbila aza na posa depense mbongo na makambo nyonso te boyebi ke farine emati essence emati mbila atambolaka na voiture wana l'essence emati tuna nga papa robot 10 litre na osomba na combien boyebi ntina na otambola na train mikolo mingi ane mobima natamboli na train na babis boyebi ntina ane koya mpe ntango mosusu bongo biloko to emati sikoyo mbila alongola parti ya mbongo bakende na makambo boye nango ya bino etanke mbila ye moko ayebi 90% ya bangunda bayaka mamba lokuta mbila ayebi ko oh. Basambisaka te, batunaka ba question moko ya petepete, batalaka oyoyo akokoka na mosala oyo ah. Bongo mpo soki batia ba interrogation muscle nde mingi bovandaka na poto te. Oyo nakokende na la baronne, akendaki na concert ya boye bongo, soki la baronne alobi eza nango ye te, eya lipasa na ye, bokende wapi? Ah, bolobi boye mbila koloba e bolobi boye eske omoni mbila aza zoba? Non, mbila atalaka bavideo andimi, me moto akokata makambo eza juge procureur. Alors procureur akotala video, atala elongi ya la baronne, alobi me oyo eza yo te. La baronne abi madame eza nga te, mais Facebook eza yo, tobotama ebele wana, sere na nga ayaka nde bapoto atambolaka partout. En tout cas sikoyo procureur akoloba na mbila bon yela biso contraire, ye alobi eza sere na ye ekutaka mbongo. Procureur akolinga te mbongo ebimaka ebele ebele mpo na buzoba wana, mpo suka nango ateke ndenge nini la baronne akozala kaka wana, me mbongo eke perte. Ah bon, bolobi papa robot ozoloba bilobela, yo yebi nini? Kende bokende kotuna, bokende kotuna. Ah, cours ya nini moto azokosa bino ya criminologie? Ah ngai, tala, bobosanaka te nga papa robot nazali grandi en Europe, mal éduqué par les blancs. Donc nakola na poto, bato babebisa ngai bamindele, donc nazala na genre to bamindele baoyo tokola na bango baza lelo oyo mikolo ya kosakana te. Oyo kutu tobanda kozala na ye, tokangama lupango, tokangama ndako, bon immeuble ya bango. Nauta kotala ye, kotala makambo nesi mikolo oyo ye ayebi teke ngai nauta otala. Papa na ye akufaki na juillet oyo, mais condoléance bisika ozali te. Mama na ye, papa na ye akufaki année eleki 2021, mama na ye akufi sikoyo, koko na ye si akufa mwa avant. Donc naza deja nalandaka ba vie ya bato oyo tokola na bango. Nakoloba oyo baza te. Ekokotia bino somo to bokoki koloba lokuta. Donc nayebi makambo na bango très bien. Nalanda yango très bien. Mpo baza ba famille. Oh, oh, moko te, mibale te. Nga na frekanta mi, mindele wana botya bosana te. Bana mboka mpe bana hein, ya niveau ya likolo. Na poto ya kala eyaki difficile to facile nayebi te, mais nga nazalaki athlète, nazalaki mannequin donc kanisa na bana kokutana na banani, ata omoni nga naya nanga mpiaka, mais nalaki na ba camarade nini, kanisa bien donc nayebi makambo oyo yo okokoyeba te mpo nazala na bana mayele nga toujours zoba bien sûr nazala na bana bien éduqué nga toujours mal éduqué bon bato ba mal éduquaki nga mpe mindele mpo naza kozala mpe na ba mal éduqué mais tozolobela nga te tozolobela kaka la baronne aza na ba bien éduqué lelo oyo aza na ba mal éduqué aza na bato ya haute société aza na bato ya société normale na ya biso bato ya société oyoyo zero bazoba donc aza na tout alors ntango bolobelaka biso bambila totalaka pourkui bosukaka kaka na bambila fo bolobaka mbila procureur ya roi tribunal ya boye juge ya boye avocat boye donc fo bokendeke na betape nyonso wana bino bokendeke na mbila ah tala wana esalamaka ya na ba tiers monde awa eza tiers monde te eza europe occidentale ocomprendre schengen communauté européenne viva viva ocomprendre non wow la France, Belgique, Angleterre, Espagne, Portugal, Hollande, Allemagne, Autriche, Suisse, bamboka ebele. Okosa baza mpo bato bapesaka yo bambongo batielaka yo bambongo yo olingi ovandi na ndako donc yo okomi lokola reine moko bo ovandi na ndako bato bapesaka yo bambongo nani Karine siko biloko ya boye bayebisa yango polisi nde alobi ke communauté na biso elingaka te biso mpe communauté tokoloba ke non biso tolingi ye me totelemela nde poli na ye bino biso tolingi ye me totelemela nde buzoba oyo aza nango ya kofingaka bato afingaka bato yango azokosa ngunda a lokola ya afingaka telemela yo na famille no na bavoisin na yo alukela yango mokanda yoka ti ata ata munda yango ozala zoba place wana nani alobi mundele azoba oyo ofingaka bato akoya kokosa communauté elinga te po bino bopesaka mokanda andoki mwana mwasi oyo ndoki eza nde bino bakizeli esika azwakaka ye toza te nini ozomona nde bapreuve nyonso obimisela olga olga atournele yango ye botika kombo ayaka ya poto akima na allemagne tala lere ayaka poto baconcert atiki kokende bwaka ngunda te mpe aza na baproblème ndenge baloke baconcert sikoyo elakisi nini elakisi fingaka nini bato mpo na lere akoya alobaka communauté yanga balingaka te nde bacommunauté biso bino tolingi azala bien biso na boza communauté communauté totelemelaka te aza impoli ata bakizengi mondele mpe omona yango tamba alingi kokende mosala te alingi kokende mondele classe te avoisin nde na yo afingaka bato yango biso communauté tosepela na comportement na ye te bino biso tolingi bakizengi moto aza integre tozolinga azala na yo nde nzela oza aye poto integre asala makambo ya malamu akende soit cours moko boye soit yo nde akende moto amemaki ye na mosala poto soit asala eloko moko ya malamu mais ye ye na poto poto afingaka yango nde bato ya tata aya na na yo poto alingi bakasala state moko ya bato bapesaka ya ye koko bambongo na yo afai na nde ndako ye alali ale bato bapesaka ye bambongo po obakisi eloko na wana mama soki na bayebisa yo mondele ndele asepela nango oyo alobi ke communauté tolinga ye te tuna ye mondele communauté deja balobi makambo nyonso oyo asalaka bino communauté yango bakizengi osepela bino communauté te polise yango osepela mondele alingi moto bino oyo azosala bakizengi ata mwa formation mondele alingi moto azokenda mwa mosala sikoyo biso communauté tozotelemela impoli na ye tozotelemela bino ye ke bakizengi atika secte oyo aza nango bapesaka ye bambongo ye avandi etali lelo biso bino tozotelema soki toyebisi polise ata polise aloba bato oyo baza na raison. Pollution ya quartier na bino. Bato baza na raison, bazotelemela buzoba na yo parce que osala okosaka bazemi. Buzoba nde bino bakizengi. Okosaka bazemi mpo bato bapesaka yo bambongo, batielako bambongo, yo olingi ovandi na ndako. Etali yo na nini? Donc yo okomi lokola reine moko boye, ovandi na ndako, bato bapesaka Aza yo reine. bambongo. Wana c'est sûr ya Sikoyo reine. biloko ya boye bayebisa yango polisi nde alobi ke komi notala biso elingaka te biso mpe Bakizengi nde. Biso tolingi ye me totelemela nde poli na ye. Olingeli ye wapi? Me totelemela nde buzoba oyo aza nango ya kofingaka bato, afingaka bato, yango azokosa kuna ah, lokola afingaka Yeleo. komi opesa ye mokanda, donc Sia. asalaka yango na ko afingaka bato mpo alukela yango Pata. mokanda. Yoka ti ata ata ndenge yango ozala zoba place Na rime kutu ezwi yo. Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Sikoyo yo oza nani? Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Sikoyo yo oza nani? Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Sikoyo yo oza nani? Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Sikoyo yo oza nani? Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Sikoyo yo oza nani? Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Sikoyo yo oza nani? Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss.